Bonsoir, peuple congolais, ici c'est Action présidentielle. Peuple congolais, je viens du travail. Na koti boye, na koti ba message énorme. Batu ebele ba bengi ngaye, ba tindeli ngaye ba voix, ba photo ebele à propos de ba voix notre première dame, Maman Denise Nyaker. Peuple congolais, Yago était naye ko Clexir Bino car nous on est action présidentielle, on est là dedans. On connaît mieux que vous, mes bien-aimés. Écoutez-moi très bien. Problème Oyo, ma vocia, première dame, soit disant Ebimi Ebele. Très bien, c'est vrai. Peuple congolais, écoutez-moi très bien. Ex-première dame, Maman Olivier Lembe. Bizalelia, ex-première dame, Maman Olivier Lembe. Ils allaient différents na première dame, Maman Denise Nyaker. Maman Olivier Lembe. Bizaleli na ye, ils allaient être olingiye. Yepe, akolinga yo mingi, ako approche yo pe mingi. Soki olinga kaye te, ofinga kaye. Et puis, akopocha yo jamais. C'est que Okoma ennemi naye akopocha yo jamais, car elle n'est pas chrétienne. Mais notre première dame, Maman Denise Nyakero, et pas naye, c'est au contraire. Ye soki olinga kaye mingi ako intéressé mingi nayote comme biso ba oyo. Soki olinga kaye mingi comme nous, ako intéressé mingi na yote, mais ce qui olinga kaye te, ako intéressé mingi na yo, ako luka yo, peuple congolais, c'est ça, car elle est chrétienne. Bible, et lobby était, il faut qu'on approche Banguna Nabiso, yango était, maman, première dame, a sali la kamingi Bible, car elle est chrétienne. Approche la kamingi Banguna Naye. Mais bien aimé, prévenez, maman, kila, Marie, oyo a finga, ye, nandege nyonso, que elle est rwandaise, nyakero, elle est rwandaise, mais, maman atinda bato, balukaye. Même Koutou a sauvaillé na prison, a pesaye même bongo. Alinga maman wana somme. Mais bien aimé, c'est ça être chrétienne. Car Bible et lobby était tolinga, toi approcher banguna na biso to délivrer bango. Mais bien aimé, comme Jésus-Christ. Alinga ka Satan fort. Pour nini approcher Satan, pour nini à délivrer Satan. Mais bien aimé, c'est ça. Notre première dame, car elle est chrétienne, Motemamounen. Histoire Oyo. Moi, si Oyo Sandra. Elle est une femme handicapée mentale. Tout le monde sait que Moutunaye est ça la cabiente. Mais bien aimé. Moi, si Oyo. Afinga ka maman. Denise, c'est presque tous les jours. Na maman, na président. Afinga ka presque tout le monde m'a bé, yamabe. À cause de cela, maman, première dame, a intéressé Ming Naye, mes bien-aimés. A Talakaye, mes bien-aimés, car elle est chrétienne, une femme chrétienne. Et Afinga Kaye Ming fi oyo. Et jour boye, Yemoko a Bongwami. Akomi sikoyo yemoko sikoyo donc akomi sikoyo donc luka ete asenga maman première dame et pardon akomi sikoyo ko fille ndenge nini akosenga première dame pardon et abengi sikoyo proche ya première dame asengi ete pasenga yi première dame na senga ye pardon ndenge ete na finga kaye proche ya première dame Sylvie a refusé d'endiguer Nyons. Aboya a refusé. Non.
solo la te. Aboyaki na ndenge nyonso. Mais bien aimé, allez sikoyo proche ya première dame, a Beteli première dame, les solo ya Sandra. Donc sikoyo première dame en tant que chrétien, approche ya mingi banguna na ye. Mais bien aimé, de sikoyo à répondre na proche que bengaye, pesangaye, tout solo là. Comme elle est congolaise, toujours elle est ma fille. Azali mwana na ngai. Na bolingo nyonso. Ya ba chrétien, bel bien aimé. Regardez. Comme première dame, elle est chrétienne. Beaucoup d'amour. Pesangaye. Bengaye. Da solo là. Na ye. Na yambaye. Car Bible et lobby était, il faut qu'on approche Banguna na biso qu'on délivre bango. Mais bien aimé, Yango était première dame, elle est victime à cela. À Sengiete, à Solola na ye. Tango sikoyo a pesiye bakomi ko Solola. Comme famille Yango, elle est toujours handicapée. Matal Mutunaye et Salaka Biente a commis Sikoyo qu'on a enregistré première dame, qu'on a enregistré première dame pour des chantages. Mais bien aimé, après Sikoyo a bombi Vosuana pona chantage peuple congolais. Après Sikoyo a commis qu'on senga première dame mbongo ce qui était n'a qu'au publier ba Vosuana. Même si a publié et loco Yamabe ezali wanante peuple congolais. Je vous laisse à écouter ba vosuana binomoko boyoka soki et loco Yamabe ezali wana. Peuple congolais, je suis un médium. Bokondi et pesama nanzambe. Peuple congolais. Faites-vous très attention. Et loco oyo nzambe a pesé soki bino bokomi ko détruire et ça Koufa ezali na sima na bino. Bokanga date ya lelo. Loba était, je ne suis pas un médium. En tant que médium congolais, bandeko nyonso oyo, bokomi ko sakana na pouvoir ya Congo. Bokomi ko sakana na la première dame. Pouvoir oyo nzambe a pesi yango. Président oyo azongisi Congo na maboko na nzambe. Boyeba sort ezali. Koufa ezali. Peuple congolais. Basakana kala mutu oyo nzambe apesi pouvoir te car pouvoir epesameli mutu nyon sote. Ça vient du Seigneur. Mais bien aimé, je suis un médium congolais. Matomboli loboko. Ba maman oyo. Il est Dieu. Notre président, il est un président chrétien. Notre première dame, elle est chrétienne. Sort ezali. Boko pesa kanga yi raison. Lelote, kalate, boko pesa kanga yi raison. Mais bien aimé, Koufa ezali. Ezali koya. Mamutu oyo nzambe a pesi puissance. A sauvé notre pays. Boko miko sakana. Naye. Problème, ezalité. Écoutez audio. Écoutez audio. Au revoir. Écoutez. Sandra biso total la nzambe omoni Félix asala mutu mabete atala toujours nzambe bon ka mususu asala ka monge pesa ngakanda ke no loko boye nan maki tenga pe fatiboli salim sanga na ko yel c'était Sandra te tikela balobi laisse le temps au temps. Je ne peux pas, dans Moninga, belle famille nanga, même bana nanga. C'est tout Christina Koueba, même pas qui n'a pas na. Parce que Nazo Lingate, vraiment, je ne veux pas revenir là-dessus. Naïbi que je salopasi, mais il est cas qui mingi trop. Que moi nanga, à mon ango, Serena moni photo na publié qui et ça les mabé. Donc na ko kité, on est à moté mananga. Ndenge sivia Kouebi, songa mamsus na limbisa mon ami mon na normalti. Moi, je parle avec toi, je parle avec ton mari, sincèrement, devant ce Dieu-là qui me donne le souffle de vie au moment où je parle. Sans d'en attendre noter. Mais, bateau moussous va le quoi ngati. Donc, faut-il que la temps, va digérer.
Il faut laisser. Laisse le temps au temps. Laisse le temps au temps. Et cause à lobby, au kune, cause à la je ne sais pas quand. Mais l'essentiel est que tu comprennes qu'il y a des méchancetés, Batubaïb Sakayo, gratuitement, et je n'ai rien fait. Dieu est témoin, je n'ai rien fait. Mais toi, ne joue pas leur jeu. Ce sont des lâches. Yebisa bango so bazo yebisa